Samba pambola biso pona ntongo kitoko ya biso kopesa biso apesi bamama bote kola pambola biso ntongo malamu mama mpona mosala nasi mpona kokotisa biso vraiment na elongi ya tata na nzela ya losambo na nzela ya intercession kola pambola yo mama azongisela yo mingi. Merci mpe mpona losambo deja mpona moteni toke kofongola makomi na biso atangeli biso na mokanda ya Esaïe chapitre yango ya liboso, Esaïe chapitre 1 verset nango 6. Mama na biso ya kozwa atangeli biso Esaïe chapitre 1 verset 6. Akobande yango na lokota boye, de la plante du pied jusqu'à la tête, rien n'est en bon état. Ce ne sont que blessures, contagions et plaies qui n'ont été ni bandées ni adoucies par oui. Obanda na se na makolo kino na moto eloko koteteza malamu otana bakuta lelo tolobela eloko moke motema oyo ezoki to bablessure intérieure oyo eza na kati ya motema ekoleleki mpe lobelaki sur la femme exceptionnelle mama oyo azali kotama makila eloko ya moteya tosimbaki mingi yaki détermination ya mama oyo epuis mama oyo azalaki vraiment panike te natangaka mo mingi parce que 12 ans ezali awa te 12 année moko mibale misato mine obangi yango na misapi 12 ans ya pasi ya kolela na linga badokter babaka soki moto makila ezosopa na moto akokufa mpe na hémorragie ya makila mais mama oyo azalaki panike te azalaki toujours déterminé ayebi so mama abande kotanga na ntango na bango batangaki nouveau testament kotala Jean chapitre 14 ezoloba que votre cœur ne se trouble point. On dirait maman ebaki makomi motema na ye eninganaki te soki motema na ezalaki akomitungisa matango ayenga kokabola lisolo na bato koyebisa bato po bato oyo ayebisaki kaka na lisolo oyo ezalaki badokter nde place bible adépensaki misolo na ye adépensaki na ye mais agardaki toujours na motema apanikaki te ndenge tolobi ke na bomoi bakoyebisa biso profeti mais bakolakisa te makambo ekoya na nzela oyo tolobelaka eza na baimprévu oyo ekoya na vie oyo oyebi te mais itanke bana nzambe nkolo apreparaka biso parce que s'agit à prier veillez afin que vous ne puissiez pas ntango azoba veillez ezolakisa kolamuka parce qu'il y a des choses bambonge na vie mpe koya mipepe mpe koya na bomoi yango tolobaka baimprévu ekoki koya moto moko ntango abotamaka na maternité abotamaka na baproblème aza te abotamaka na motema makasi aza te mais nyonso toyaka kokutango na mokili mama oyo azalaki makasi agardaki toujours motema na ye mais topesi totangi awa mama tangeli biso alobi kobanda na moto ntina se to kobanda na se ntina moto eloko ya malongo eza te kaka pota na pota toza na lolenge ya bato mibale oyo tobengi l'homme intérieur oyo mpe tobengi l'homme extérieur to tozomona boye mais eza so na bomoto mosusu na kati ndenge 1 Thessaloniciens chapitre 5 23 ezoyebisa biso l'âme, le corps et l'esprit soient conservés pour l'avènement du Christ. Tous en a âme, tous en a corps, tous en a esprit. Corps de comment on mais âme na esprit de mon angoté. So to zo bela âme mingi sa to bela bingi motema âme ya moto za na kati moyo mon angozate. C'est-à-dire nous autres za na pota, so ki na na pota extérieurement okomona pota na ngai libanda. Pota oyokelinga mpe mawa ezosala pasi olobi tika na pangusa yo tika na bande yo parce que pota ezomonana ebongo pota ya kati ya motema nani amonaka yango moto akomona pota ya motema na nga te ndenge nazali awa ka nga mona yebi na pasi na nga na motema na nga ndenge ezosala pasi na kati ya motema okomona moto
azobela azokonda me bokotuna moto likambo azoloba te mais réellement na kati ya motema na ye azonyokwama kotala ye boye azonyokwama de la plante du pied jusqu'à la tête rien n'est à bon état. Bible ezoloba na Proverbe chapitre 14 verset 30 un cœur calme c'est la vie du corps. Motema ya kimia eza mpe lolenga bomo ya motu. Dans Proverbe 4 verset 23, Proverbe 4 verset 23 ezoloba boye garde bien ton cœur, batela motema na yo parce que de là viennent toutes les sources de la vie. Moto akosimba partout akotia ombeli na lokolo hémorragie ekozala mais soki basimbi motema na yo eza lokola bamettre fin na vie na yo. Bible elobi batela motema ntango na ntango aversion namonaka ntango tokola tozalaka na premier ministre na Congo babengaki molumba lokoja azalaka na problème ya motema souvent ntango azosala discours fo mai ezala pembeni ebi te soki ezalika soki andeko azalaka na motema kopa ntango tozokola wana kaka les on dit ntango tozokola epuis ntango tozocomprendre ke makomi ezotesa biso eloko babengi motema eza eloko ya kobatela ata baimprévu ezali ata bachoc ezali mais il faut bien garder ton cœur parce que c'est là où il y a les sources de la vie na kati ya motema. Dieu parle avec notre cœur. Dernièrement, tant te lobelaki, Zamba bengi Saoul, babi abi molimo na Nzambe kosimba yo, et puis dans verset 9, il y a 1 Samuel 10 babi, l'Éternel donna un autre cœur. C'est-à-dire Saoul azaki na motema mususu, mais tant Nzamba bengi apesi pe motema mususu. Garde bien ton cœur. Parce que sous sa bon moïsana à motema. Mais balobi, pour motema wana ezala brisé ezozwa baku motema ekozwa brisement motema bakobrise yango to motema bakotuka yango soki baku nazotanga na Matthieu chapitre 15 verset 18 elobi ce n'est pas ce qui entre dans l'homme qui suit l'homme mais ce qui sort de l'homme ope bimaka kati na biso babeuta na mitema ope bimaka na mitema na biso yango David azoloba na psaume 141 nkolo batela maloba na nga parce que maloba bate mosusu ebimaka lokola makofi ezokende osoke ozosoke ozobebisa motema moko ozosokisa motema moko ozosangisa motema kimia mosusu azoloba na kisasa nde tokabe kebanga soki nalobi maloba na nga eza lokola mbeli okosanga kimia kebanga soki nalobeli yo okosanga kimia olala te songa nalobeli yo so nafingi yo koregrete lecours soki obeti motu na nzoto extérieur tokomona pota bongo ntango kobeta motu na nzoto eza na kati ya intérieur pota na ye nani akomona nani akobikisa ngo docteur akobamba pota oyo tozomona mais pota kati ya motema ntango mosusu ezalaka docteur ezalaka na docteur ete apare nzambe le blessure ya mitema na biso ezalaka na docteur ete apare nzambe yango bolimbisi biso atango nazoteya oyo tokembaka na maloba yango ebima na monoko bible ezoloba langue eza lokola almete moke na jacques ekoki kotumba zamba monene ekoki kotumba zamba monene makambo tozoloba na lolemo nzembo yema na kongo ezongelanga mingi tobatela lolemo lelomo ezeloka mokeme ezikisaka ebebisaka ekabolaka etumbaka. Nous devons faire attention de ce qui sort de nos bouches. Tokosangisa bato kimia kaka na oyo ezobima na minoko na biso komona ngo maloba meme na kati ya bible babengi babi baku mitemo ezoka ezwaka baku nazotanga na bible nazomona lisolo ya 1 Samuel ana na penina bible lobi maloba ngo nini openina bandeko koloba na ana komata kolia te ana komi meme sacrificateur azotala ana bime mama oyo ezototiki ebweta mosolo lobi akozala te parce que koleleleki moto azolela mpinzoli ezosopana jusqu'à ce que monoko kaka ekomi koninga na maloba ezobima te eza kobima mpa ya penina ezalaki bakuya ndenge nini c'est-à-dire komona ana lisolo ya mama oyo ti kosala priere nkolo soko opesi ngai mwana na kobonzela yo ye c'est-à-dire ekomaki priere ya ve c'est-à-dire pasi mpe defie elekaki motema etungisamaki mpe pote ezalaki na motema ana yango ekosala priere ya ve nkolo soko opesinga mwana
kofinga meleki kochola meleki ntango mosusu nakobonzela yo mwanango na jeunesse bazoloba bamemeli Jacob sango ya liwa ya Joseph mwana alingaki Jacob azoloba babi Jacob refusa la consolation des gens abi nakukufa nati nalanda mwana ngai mais ezalaki fausse nouvelle mwana oyo alingaka mimba memeli mpe elamba balobi tala mwana nde badevore na banyama kanda comment bandeko ya Joseph bablesaki motema papa na bango même mokolo bazoyelesa yango ke mwana aza viva ndimaki te parce que dans ce temps là oyo bapesa esango ya Joseph ti akoma na ntango bapesa esu sango ke Joseph aza na bomoi papa wana kotala ye soki tozalaka c'est-à-dire nebandeli na ye kino na mutu na ye ezalaki apota na pota. Il y a des gens qui vivent tout ensemble dans un groupe awa malgré tout ensemble dans la biso mais je vais prier les hommes mana monoko mena mutema jeté bazofinga jeté babi maman no aza prostituée maman no aza prostituée bibelobi jeté ntango ayoki bafingi ye bongo bazofinga ye pasi wana bibelisi biso ka akimaki ndako sadi kofinga meleki soki omoni bano bana balabala misusu tolobaka bapaster bakotisa mobulu me misusu mpe mitema na bango ebeba nazo se rappeler nga moko na 1995 nazwi diplôme na 92 nake kotanga na Lubumbashi mais ntango nakomi kuna papa nanga azalaki kuna na maratre nanga kofanda na maratre eza eloko akosala nango te ezanga misu bayebi nzambe misu mpe bayebi nzambe te nakoma koyoka eloko moko tellement mpasi elekaki n'estoma nanga na ndo yoka eloko moko ezoswa eloko moko ezoswa nazoyebisa ngai nazokoka sikolia te n'estoma awa nazoyoka eloko moko ezoswaka nga sikoyo so papa ke mosala azalaki na bato moko babanda osambelena na ndako bazalaki soki bamasere na basango kosambela na bango ezalaki omona baobimisa bapoudre babiloko mwa nde wana mokomosu bamamango bavandisinga ntango bayaki papango babengaka sango na mamango babengaka masere babandi yebisanga babi ono yo na kati ya libumuno banyoko na yo batya eloko moko mais il faut boluka mbongo biso tosalisa yo ngai mais nga na ozwa mbongo abifoka mama ayebisa papa po mbongo eza marate na ngai bite kose déranger te nga na opesa bango mbongo ntango bazoprie mpo na nga bazwi mai bazwi poudre batie na kati ya mai bazwi milangi banzete alimete batie na kati ya mai baningisi bapesi nga na meli bayebisi nga babi okoyoka bien mais bato basala yo boye eza banoko na yo ngabe banoko na nga nazomona mpe mwa banoko mosusu balibanda me na kisasa noko monoko li nasalanga be ederangeanga lisusu makasi me mama moninga mwa banda okende eglise nde moto asunganga tia memanga lopitali ezalaki gastrite me nazwa gastrite na age ya ba 20 ans gastrite ebanda koderangenga cetadire motema bapasi elekaki motema ezoki ekomaki ti bagastrite na age wana na pasa vie moko pénible moyen na beta histoire nango ntango molai eza te eza facilité de la plante du pied jusqu'à la tête rien n'est à bon état paster moko komona esama azalaki non marié paster mosusu abina na mwana moko mwasi awa aza mwana moko malamu okoki kobala ye me mwana wana nga na bokolaka ye papa akufa mama akufa paster wana bandi kokuta ye mwana wana paster wana azalaki nigeria azalaki na kinshasa abandi osola na mwana na mwasi komona alaki dekora mwana mwa azalaki na ba 27 ans abandi osola na ye abandi osola na ye aye koyebisa paster oyo apesaki mwana nani papa babalaka mpo na soni te mwana oyo so tozosolola nde ngaka nalobaka ye alobaka te aza tellement kimia akosakana te aza tout le temps frustré c'est comme ça aza mwana moko akola na bashoke basalanga sebi wi nayebisaka oke mama na papa nde bakufa avant mama na papa na ye bakufa avant
c'est-à-dire aza mwana moko apasa ba moment difficile parce que ça malobi nakoki kobala mpona soni te. Je sais que kozwa mwana ona bala ye nakozala na mosala ebele ya kosala parce que dialogue nano esengaka na libala esengaka dialogue mais soki tozali ozomona communication eza problème aza mwana moko aza malamu apriaka mais aza na motema aza na baproblème ebele. C'est-à-dire akokanisa malamu mais motema nezopermettre ete parce que elle pense beaucoup. Parce que wana lobabi c'est difficile mwana mponga nasala choix epa mwana oyo eza mwa pasi aexplike biso nodenge to akokai koexplike biso mais mwana wana soki bofani alobaka eloko te aza kaka kimia donc c'est-à-dire asazoka mingi na motema ezopermettre ye teke azala na mbiasi lokola bana nyonso ata azosambela aza kaka différente c'est-à-dire parce que aza na bashoki ya makasi le cœur brisé yango moni yesu naliki kati alobi le seigneur m'a oint pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Mitema bato eza ya kozoka na lolenge moko ozomona le même motema wana yesu nde fala vanda na kati mais yesu fo avanda esika kimia ezali soki motema eza motema eza na kimia te eza motema eza na kimia te. Bible ezoloba na Proverbe 17:20 un cœur faux ne trouve pas le bonheur. Soki motema eza na kimia te ekomaka motema baproblème ekomaka un cœur faux mais un cœur faux wana moye epeswa bonheur eza te. David azoloba na Psaume 51 verset 12 Seigneur donne-moi un cœur pur pesanga motema oyo eza peto pesanga motema oyo eza peto epuis pesanga esprit oyo eza bien disposé. Bana belo tomonaka bakoma babandi c'est-à-dire baza bano mpe soki totali mwa moke bakola na bashoke bazoyesa biso Hitler ntango azobundisa Europe akomaki kozwa bana ndenge tomonaka kaka rouge kanangola nga nazala na onita namona ndenge rouge kesalamaka mwana bazwa na rouge ka batortiro basala ye na société c'est difficile tobénéficie na mwana nde mwana bana basi na onita bazobenga bango bajura babotola bango na baboti bayebi baboti te mais mwana na mwasi na société po tobénéficie na eza pasi ayebi kaka bitumba ayebi guerre ayebi kelasi te ayebi kaka torture Hitler ake kozwa mwana azalaki na age ya 12 ans mwana wana akomisaki niau na ye lokola baboti na ye lokola famille lokola bandeko na ye papa aza te mama aza te mais Hitler mpo apesa mwana na formation eloko ya liboso yebisa yabi etrangle niau boma niau oyo mwana wana niau wana azalaki moningana azalaki nyonso mpo na ye Hitler yebisa ifo boma niau mwana na etranga niau abomi siko mwana nde mwana so okutani na nzela aboma nanu niau na ye moko azalaki tata mpe mama na ye siko yo motu soki mwana na kutani no na nzela ozala na maano lolenge kani ozala na maana ote c'est-à-dire tout le temps mama Maria azopesa intercession bakonzi oyo batieli biso na bakongo na bangola eske bakonzi oyo bana mitema natunaka question baza na mitema to balongola bango mitema basotongiselaka biso oyo bango elekelaka bango na bomoi na bango to lolenge kani lelo bato bazokende ozwa place lisho ezali bazela biloko ebongo Edouard bazalaka na motema nini ebongo oyo baye lelo nazojuge te ofandi po yoki ke bato bazonyukwama mpe yo ofandi na kimia bamikonzi oyo batieli biso na bamboka oyo toza misusu ta mosu lipa tozozwa miliki tozomela na mwa facilité mwa moke mais na bakonzi oyo toza na mboka eza na baor eza na balikite ebele ndeka mama mpesa tosujet de prière est ce que baza vraiment na mitema to mitema na bango ezoka yango bazozongisa vengeance bible elobi la vengeance et la rétribution eza kaka ya nzambe ngana toyoka liloba nzambe tokoki kovange te ngana toyoka liloba nzambe tokoki kovange te Genèse chapitre 4 verset 23 premier polygame dans la Bible comme on a ezalaki les mecs à l'obiboui j'ai tué un homme à cause de mes blessures c'est-à-dire azongi sa vengeance soko moni batebele baza l'esprit ya vengeance ngana kolakisa ye c'est-à-dire soko talibi eza mpe bato bayebi nzambe te mais oyo bazoka bapota ebele
ngana otika likambo boete ngana tika likambo pasite ngafuna laksaye mendeko bible le vengeance za nzambe soko moni mutu mwaza lolinga c'est-à-dire azoka likambo ya kozoka mitema oyo ya le cœur brisé yango nalobaka ntango toyaka kosambela tosala sambla te. Nous avons des sérieux problèmes. Nous devons prier Dieu, même avec la bouche, avec le cœur. Mais tout ça, mais là, nous avons mis dans mon opposé, moté, mais ça, musika. Ozoya kaka pona tia présence na groupe. Mais motema na yo sana biso le moté. Motema na ngaze le mona ba mamate. Bible soloba, nzambelo kalibusa dosenga bi donne-moi ton cœur. Vous tous qui êtes chargés, revenez à moi, je vous donnerai du repos. Repos anazamba kopesa na motema charge za wapi tozomona charge note mais charge za na kati ya motema charge za na kati ya motema bande kwa bana Jacob mibale ba déshonorer ser na bango na kombo Dina bato wana pe basengi bolimbisi Jacob abi bokozwa mwana ngate fo bozala circoncis bakeko se circoncis. Mais le vina Simeon bakangi lokona na kati ya motema babi foto évangile ki na biso mwasi bakenda baboma bato batuma mboka likolo ya vengeance ata na bango bisi bango abi mais bozolukela nga makambo bozolukela nga naza na bato te mpona bunda bitumbo l'esprit de vengeance bato ebele basalaka vengeance tokoki kotala meta mosu mitema na bango bazwa bapota ya kosakana te eza na poa moko eza na motu mpe motema ekobeba avant botama otunima bino lelo ni motu na abotami te me motema nebeba bible ezoloba na Luc chapitre 1 verset 45 sotoki ti omona bible bi Marie na ndeko na Elisabeth bapesani mbote me oyo ezalaki kati na bango etondisamaki na esengo kati na bango c'est-à-dire basentiment na baémotion na biso influence ke loko eza kati na biso ntango tozokoma batata sika l'église ka oyoka benga ko dedi papa bamama ndeka tobenga papa toyoka esengo me mokolo ya liboso mwana onga na boyi tatanga benganga papa nayoka esengo moko bati bayokaa te sikoyo mwana na ntango azalaki na libumu bazoyebisanga babi il faut sololaka mpe na mwana ntango aza na libumu sikoyo soki ozomona mwana aza na libumu ozosimba na libumu boye ozosolo mona na mwana azoningana esengo mwana azala nango oyeba te kokóma tata sika esengo soloba be mwana azobaluka na libumu ozoka mpe na mwana azobouge Marie na Elisabeth bapesani mbote na kati na bango bana baningani docteur kuta aza na susi ya koprotege zemi ya client na ye akopesa conseil alobi mama yo oza na mokumba kolataka talon te komemaka kilo te parceke oyo eza na kati na yo eza motu ya foto batela yango eza na bano babotama mwana ana teti ya kosakana te babi ya mwana opendaki teti te so eza lokola kindoki. Mais tu ne sais pas comment est-ce que son père traitait sa mère lorsque maman nazalaki na zemi ya mwana wana. C'est pour cela, moi, j'ai dit en église, dans le papa, vous devez bien traiter vos femmes lorsqu'elles sont grosses. Tant il faut vous traiter parce que l'émotion n'a pas de sentiment et qu'il n'a qu'à kati et baby sakakati. Marie, Elisabeth, va pesani mboti. Et c'est moi qui na kati ya. Oh, bazalaki kati na bango baningani ne sengo. Pour na kosukisa. Mukomsunga ke kote alisango malamu na Kinshasa isika busongolo tango na sisi na moni ndeko molinga mimoko ya mama landinga jeune mama asinga bi passer na tosami na maloba mende na sana sakana likamo moko na yake église na sambelaka na yake église na sambelaka na yake église na sambelaka mais na sakana likamo moko tunsaba na mona kamo ya kobimisa ngweza te ndena sana ndako nanga na sala bana misatu mwana moko kaka asa ya tato tosane na ndako oyo abalanga apesa mo me mibale tata na bango azalaka libanda abi namonaka te na kobanda koloba ndenge ni so nalobi likambo oyo mobali na ngai yoki yango eza lokwa suka po moi na ngai nabandi korepondre na yebisi mama eza mokomoso na papa moko azobeta ndoto na ye alotaki papa naloti ndoto na ndoto amoni libumu na ekomi tala libumu etondi libumu evimbi lokola toloba na français le ventre ballonné libumu ekovimba moninga moko azalaki pembeni na ye libumu mpe evimbi me ya
rond-point associement de bana biso na Congo. On continue à kende liboso, bango bakomi ka ko baluka na rond-point, bazo baluka na rond-point, bazo baluka na rond-point, bazo baluka na rond-point. Mais ce que bazo tu as mais les ni to so ko kende liboso te to so baluka kaka. Ba yo ki mungongo je sa bango abi vomi. Soki bo vomi, soki bo sanzi, ndemo ko sanzila oke musika. Moninga na zaki peme na sanzi li bo mutu pla ateki na rond-point ke. Ye papa na tellement zo sanzate, li azo baluka kaka na rond-point. Mais zo kabise tu dois vomir avant d'avancer. Tu dois vomir avant d'avancer. Ensuite kabezaki na ndoto. Et c'est maman, Proverbe verset 28 et chapitre 28 verset 13 dit, c'est lui qui cache ses transgressions ne prospère point. David a solo dans Psaume 32, verset 3. A dit, lorsque j'étais toujours silence devant la face de l'Éternel, mes os dans mon intérieur consumés. François Charles a dit, lorsque je me suis dit, tellement la zalaka kaka kimia na zolo ba makamuna ngate liboso nzambe. Mi kuwa na ngana kate salaika kopela moto. Na verset 5 Psaume 32 dit, mon kolo na bimisa ki ba secret nyoso na yamboli liboso na nzambe. Na zwa ki kimia kati na bomoidanga pe ba pota na ngezala ki bande. Voilà la commune à souka ya lisolo oyo. La commune à souka ya lite ya oyo. Na moi-même je suis toujours concerné na mate ya oyo. De la plante du pied jusqu'à la tête, rien est à bon état. Pota na pota, pota na pota, pota na pota. Pota na pota. Pota na pota. Mais quand Yesu alobi boye, l'esprit de l'Éternel est sur moi. L'Éternel m'a envoyé pour apporter la bonne nouvelle aux pauvres. Et puis pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Quand nous venons à l'Éternel, tant que tu as kapana Yesu, tu as kana malobate, tu as na mitema, tu as mitema to bonzela enkolo, yo kaka ndoko ko réparer. Soko za na pasteur na yo mesana, okongi ko yebisa ete o eza na mutema na yo. Oyo mona ke soko bimisi, lokola mokline sili bakoboma yo. Il y a beaucoup de sommes de Dieu aux amatiens mokili, aux en a confiance. Bible solo bakaka, c'est lui qui cache ses transgressions, ne prospère point. Amen. Pour aller l'autre sukiawa. Zambe na lola. Apapela chito. Tutiki maloba. Et pas Mahamari. Merci papa na ulendi sabiso na maloba. Maloba kitoko etushe moto nyonso. Ilobi kobanda na mpolo tina moto pika moko te tikali ya malamu ezali mpe ya makambo ezomona na lelo tozokopase nango na bavi na biso na bandako na bafami na bana na biso nango awa ntango nyonso nzambe asunga biso topondelaki na intercession eza na makambo mosusu eza lisumu ememi moto na pasi me mosusu omona moto aza inosa me eza bato ya mitema mabe batushe omonisa moto pasi otomona vini na ye mobimba kimi eza te tanke tozosambela tokende eglise tozosala nyonso kimia eza te nzambe ayokelaka awa. Merci papa tobondeki po totonda matei na biso na kombo na Yesu. Yawe tolobi liso matondi epai na yo nzambe papa mibandeli biso nde toyaki na maloba epai na yo ya kolakisa lolenge tozali mpe ya kopenga yo nzambe kasi na ngonga oyo ezalaki biso te mpo toloba me ezali Yesu masiya nde oye koloba mpo na biso na nzela mosali na yo papa oyo kotalisa biso maloba na yo na mokanda Ezayi. Prophète Ezayi azokoloba na biso isasu na bana Israeli te o bazalaki mituma ngungi aye koloba lelo kati na kofukama ete kobanda na makolo tina motu esika malamu eza te kati na biso papa soki toza malamu te mosungi moko kaka toza na Ezayi yo soki tozotambola malamu te liboso na yo nzambe mosungi moko kaka kosunga biso mpo toyambola masumu na biso papa sunga biso mpo tolonga
toboya oye kopola emema biso na lifelo na mabunga tolingi tobikisa bomoi na biso baami na biso ebwika nango po nzoto eza bambe eza mabele lolenge osala yango na mabele lolenge mpe kotikala na mabele kasi ame oyo opulaki na kati na biso bato yango nde eza très important po ebikisama papa mpe ntango na biso tozosala tolekisa awa ezala ya pamba te tolingi tozwila yango lifuti yango papa singa biso esika wapi lisumu ebongami toyambola lisumu nini soko ezala atala yesu masiya toyambola na ngai toye lokola oyo ayaki na templo asoko motema na ye amomisaki polelo ezalaki kati na ye nzambe yo monaki yango mpe osepelaki mpo opesaki eyano bongo biso soki mitema na biso eza ya mabe nzambe yo ye bomona esika lisumu ebombami yawe yo tomona papa tolingi tozala na kimia biso mpe tosepela biso mpe tobanda kosepela lokola ana asepelaki azwaki mwana nesamu te ezaki likambo mpo asalela yo soki biso lelo tokoka kopesa likambo ya moto te ya mwana te na kati ya tempelo me likambo ya monene o biso tokopesa yo eza nde bomoi na biso tosalela yo nzambe ntango yokangoli biso na masumu ntango yo longoli biso na bakila mabe ntango longoli biso na makanisi ya mabe toyokolela epai na yo yesu masiya toyepa ya moto na mokili te batata baparent te bafamille te bachef de famille te bachef ya mboka te bapresident te kasi eza kaka mokonzi moko oyo akufa sekwa mpe aza na bomoi na kiti ya bokonzi eza nde yesu masiya de nazarete nzambe atondi na mawa kaka yo toyokela biso mawa olimbisa biso papa yokela biso mawa limbisa makomi na yo elobi oyo nyonso andimi mabunga na yo oza pre ya kolimbisa papa tondimi toza bato na masumu tondimi toza bato na masumu papa yokela biso mawa limbisa biso yesu olobi lisumu moko te oyo eza lokola likala ekotikala bongo yo kokomisa nyonso pembe lokola neige si papa alimbisa biso masumu nyonso eza noir kati na biso lokola makala ekoma pembe lokola neige na nkombo na yo yesu masiya de nazareth merci papa mpona mosali na yo bakisela lisusu ezaki aza moto papa kolo yebi oyo eza baputa na ye papa pesa ye nzambe na nguya esunga ye na ministere opesi ye akende liboso na mosala opesi ye misala oyo eza na mikakatano eza na batentation soki yesu yo oza na kati na ye te akokoka kokende liboso te molimo mosantu kamba ye na batentation nyonso azala molongi atalela bozwi ya mokili te matala bozwi oyo ya likolo oyo ekouta epai na yo nzambe mpo basali ebele oyo bazotalela bozwi ya mokili oyo papa baza lisusu na nzela te si babunga tozomona bango baza bato ya bomoi me epai na yo baza bato ya kokufa nango nzambe salela basali na yo mpo batambola na nzela malamu kolopambola mosali mpe pambola biso toyoki toyoka na kolekisaka atango nyonso toyokaka na biso no oyo toyokaka papa etushaka bomoi na biso tosekorishaka tolongolaka likambo moko na moko ya mabe po tokoma kosembo na presence na yo na mokolo wana okoya nzambe okuta biso toza prepare pasi ya mabala epai na yesu masiya merci seigneur totiki reste journée na biso na maboko na yo bao mpe bakoki kokota toyebi nini ekandi bango nzambe yawe sunga biso papa totambola na kobanga yo nza sunga biso totosaka papa tanto ozalila ta ya pasi diable alingi kaka kokwisa bana na nzambe atiki bato bazolanda bana na nzambe ba apa po te yawe ayeba kopulisa biso kasi biso tolobi ngami epai na yo lobi oyo simbi moko takobotola papa bomba batela batela biso nzambe na nguya batela bana na biso mabota na biso po te yawe tolongo
nanga Josue ya lobinga na libota nanga tokosalela nzambe papa biso pe toponi biso pe na mabota na biso bana na biso bakoko na biso bandesanda na biso toponi kaka yo Yesu masi yango papa kamba batela yawe batela surtout bana na biso atango baboyindoli batela yo ndosimbi mitema na bango osimbi misto na bango pape monaka te elulaka te kwekwea na masumu mitema na bango ezala na posa ya kolandela misosu ya mokili oyo mbango te kasi tozela oyo ya yo nzambe lolenge opesaka biso papa to remercie yo natiki Yesu masi ya omana mabu